Bando kubalanzi to pesi bino penza mbote pesi ngezali ya biso ya kokota na ba salon na bino na ba terrasse bipai biso bozere kulanda bongo canal Congo Television na ntere ya masolo ya lokota ya Lingala masolo ya polele mbote mingi na bino banso bozere bakuya kulanda biso kubanda awa na Kinshasa Ngumba Mokonzi ya République Démocratique du Congo na mboko na biso boyebi ya motu ya pende zali maponami ya sena utuzele kuzele yango sekinyo siku tambla malamo penza le di ute ndeto kuyeba nani makufanda pona kukamba biro ya sena pona mbala oyo pe ya motu ya resusu na asamblea provinciale ya Kinshasa na gouvernement provinciale ya Kinshasa ya mwana mboka Daniel Bumba basi ya kibongo kubandamisa na bango nyose zidekagi penza malamo uta mkolo ya poso eleki masolo ya lelo tokotala mingi penza Milulu et Salema qui n'a Kisangani le 2 août 2024. De mon équipe membre du gouvernement, comme dans la première ministre, Bazraki n'a Kisangani pour la Milulu et Genocoste. Pour la Kokanisa Milimo et Bande Konabiso, Bazoka le Kama Yaliwa n'a Bitumbatope guerre il y a 6 jours où il y a Kana Kisangani, Katina Mapinga et Kolo Rwanda et Uganda. De comme Kakotala Yango. Donc, il y a en tout cas il y a Kasai Central. Pendant que tu as l'ingombe à MLC, ils ont été en train de se faire à Kasai Central. Puis, le coin de la bandeli, élection à bureau à Sénat, moko ya MLC, il y a Jean Bamanissa Saïd, il y a les candidats rapporteurs na bureau définitif, il y a Sénat. Donc, tu as l'ingombe à alors, Masoura, il y a un peu de président fédéral, il y a Kasai Central. Mon amboka Alain Ntumba Mbote Ndeko Flori na kanasi na masakre kombo na mote Alain Ntumba merci beaucoup ya solo kandengo lobi na bengami na kombo ya Alain Ntumba Bimpala président fédéral ya MLC Kasai Central 2 voilà kota la na misu penda bo ya zale lenge me balabaka mwana muki abeta kambunda ba kolope ba binaka depuis combien de temps de Alain Ntumba afin de ne bonga ya kokamba MLC na Kasai Central. Merci beaucoup Ndeko Flori na bandi vinanga mobimba politique na MLC donc na kolo bana jeunesse mobimba ya vinanga nazaka na MLC. Très bien. Mais kokoma pona zwa ebonga to na vanda en tant que président fédéral ya mona pesi lelo merci. Et par là puis Mokonzi mon amboka Jean-Pierre Bomba Gombo a sepela kinanga uta mukolo mwa mardi 26 février 2020 qui a pesa kingai bâton de commandement pour nazala représentant naye na été ya mboka na Bisoto na province ya Kasai Central précisément na fédération ya Kasai Central 2. Donc c'est depuis 2020 de Kopandi na kokamba MLC na tuka ya Kasai Central na ndenge yomokolobi de ko Jean-Pierre Bemba président national a sepela ki e oza la kuna alors na moya lelo lingomba na bino ya MLC na Kasai Central eza otam la benda bon ndeko merci beaucoup ndeko Flori lingomba na biso to ya mana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na mboka kananga to Kasai Central mobimba esika na pesi bandeko na manyo solelo mbote tozali kotambola malamu na ndenge sengeli parce que biso nyonso to lapanda ya kolanda mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo et puis ko pesa ye maboko pour vike ye azali moko kati na biso ndenge zalaka na tango ya kala tata nzambe aponaki Moïse pour vike a longola bandeko na ye na buumbu biso na eteni na biso bacheli biso Jean-Pierre Bemba Gombo na yango tozani esengo mingi na Kasai Central toza determine ya solo ya kozala sima na ye donc na mukuse na koloba parti politique MLC ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na Kasai Central esika pesi ngai ningi sa to pouvoir ya kokamba parti e ona ezali kotambola pena esengeli to na sens esengeli pour vike tomeka kozala sima na ye donc toza na biso normal
télévision, est-ce que ce que tu quittes penda sur terrain total à penda n'engue ml si c'est le kokamba kotambo la na Kasai central tout le monde a penda qui est parti de vivre de quoi Alain vraiment n'engue balobaka mieux vaut vivre que parler ça veut dire que ils a penda posa nangai yango bandeko balandi to banamboka ba fourmi ya Jean-Pierre Bemba kuna na Kasai central bape singa inzela ponaya na loba nini na yeko loba na yeko senga d'abord que la hiérarchie du parti baka nisilabiso ba na Kasai central le fourmi baki tapena na mabele po Nicole Bele utama na mboka Jean-Pierre Bemba gombo tika biso avant akende na esika ya mabe oyo banguna oyo babundisaka ye na mboko oyo vraiment tozwaki mwa malini mais nzambe azaka ya biso ndenge tolobaka na MLC avec Dieu nous vaincrons et nous avons vécu mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azongaki c'est-à-dire banguna basambwa biso nyonso pe na Kasai central toza ya kotelema c'est-à-dire Kasai central même na maponami ndeko Flori ce qu'otali parce que les autres ont eu la makamba élection mais ce qu'ok na élection trois na seni okota la pena ba voani ni ba na Jean-Pierre Bemba Gombo to ba candidat o bazaki na liste ya MLC lo lenga nini bazwaki ba voix ndakisanga moko président fédéral kuna na territoire ya Kazumba nazaki voter massivement pourquoi parce que bande ko bamona ki ke muto ya za sima ya mwana mboka oya ponami po alongo la peuple congolais na bumbu c'est ainsi que tozaki pena voter quel que soit bitumba to bozaki voter mais bon c'est combat des députés nationaux ouais c'est vrai tala ndeko Flori nako kiko lobela makambo ya election te parce que c'est le kaki mais naza na droit lelo ya kolobela ngo tozwaki élection ndenge le kaki na mboka na biso biso nyoso ba congolais to yebi ngo c'est-à-dire bandeko baponaki bana ya MLC mingi mais oye le kaki c'est le contraire ça veut dire que oyo bazaki ya koponama bangote bato babimisa ke pa eseni so bino bobimisa ki combien bo bimisa mutu te to bobimisa mutu moko mibale bon ya solo na koki koloba ndenge to outi koloba masolo ya lelo eza polele polele c'est vrai que na ngomba Kasai central to na mboka na biso ya province Kasai central député ni provincial ni national ata mokote abimaki pambate bitumba ya banguna oyo balingaka MLC ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba balekaki mingi pe batelemela biso très bien député ata mokote na niveau national ou provincial abimati na tuka ya Kasai central oyo mwana mboka Alain Tumba zele ko kamba oyo kaya koloba bana mboka ba vota ki bango kasi ndenge makambo eselemaki eselemaki MLC na Kasai central azwa ebonga mokote merci to le kana makambo susu. Merci. Le 2 août, Olandaki? Oui, Nalandaki. Nazafé Congolais, Nalandaki. Olandaki. Oui. Makambo ya Genocost. Et Salemi na Kisangani. De mon premier ministre, ma membre du gouvernement, quelques députés nationaux et provinciaux, Bazalaki, ba sénateurs, Banamboka, Bazalaki, Ndingeni ni Mawa, et Salaki na Bilongi Abato. Na moni même premier ministre ko lela pona ko yoka témoignage ya ba victime ya guerre ya 6 jours na moni même ministre ya justice mouchoir bande kangama ki na misezo kitate pasi ya ko yoka makambo ndenge banda ki koleka ko tala bilini ezala ki mokolo wana poza na motema na mibali na basi balelaki question à l'ébossier pas à Alain Tumba. Tant que bandaki ko mona makambo wana nyonso koleka. En tant que mwana mboka et le bela kioni. Merci beaucoup ndeko Flori. En tant que Congolais de père et de mère. Un Congolais de père et de mère ayoka kapasi soki bazo sala moninga na ye mabe Congolais. C'est vrai nga pena ndenge otiko loba
Kotala makambo lekaki le 2 août kuna na mboka Kisangani biso nyonso tozalaki ya kolela epesaki biso mawa pe pasi na motema kokanisa pasi o bandeko na biso bamonaki et je pense aux amis bien placés ndeko Flori po aux amis payate na mboka oyo na mayele kaka na mboka Kisangani bitumba wana un vrai congolais ayebi yango ayebi pe nana salaka yango epona nini. Je me souviens pona ko rappeler peut-être ce que bosanite mbanguna ya mboko oyo oyo ba venant to benga ka bango ba venant baye bakuti biso bana mboka de père et de mère to vande na biso ki mi a l'aise to sepela na mabele oyo tatanza mba feshi biso bango ba sepelite bango babundisaka biso de temps en temps et à tout moment bango batu babundisaka biso et bazali ko bundisa biso ti lelo. Je me souviens na 2019 l'ère parti nanga parti na biso MLC to kokisaka mbula oyo tolobaka 21 ans d'existence tukumi bale na moko na lingala voilà tukumi bale na moko na lingala leo tosepelaki tokende kosepela na bandeko na biso ya Kisangani oyebi ke tozwaki bitumba ya ndenge na ndenge babundisaki biso epa banguna soki oza pena pure kongole oyebi mpo na nini Jean-Pierre Bemba Gombo akoki konyata mabele te me tomituna mpo na nini Jean-Pierre Bemba azali mwana mboka akoki konyata mboka na ye te epi mabele ya bakoko na ye te oza na réponse yo moko non naza na réponse naza na réponse parce que babundisaka nde etole na ye ntango otuni question mpo na nini akoki konyata mabele ya Kisangani te na kalesi mokolo mba na 2019 tozalaka biso nyonso na Kisangani ebandaki koloba make guerre ya 6 jours parmi ba auteur na yango Jean-Pierre Bemba aza na kati jamais na ndenge jamais tuna bakolo bakoyebisa yo petanga mikanda bakoyebisa yo banani bazalaka a la base ya bitumba wana donc Bemba za Bemba te ndenge nini Bemba eta congolais de père et de mère akoki kobundisa bandeko na ye. Par contre, vision ya Jean-Pierre Bemba et Jali, pourvu Congolais nyonso a se sentir à l'aise que Azapena Congolais a se servir na richesse ya mboka na bango. Et le lengeni ni ye azali ko bundela, pourvu que Congolais avanda, a sepela, alia, amela, na mboka na ye, o tatanza mba pesa bango, aya ko boma bango lisusu. Par contre, eza bavena, banguna, oyoyo, bazali ko bundisa bazali ko boma ti lelo ndeko Flori eza Jean-Pierre Bemba te très bien eza Jean-Pierre Bemba te mais tozaka na makambo wana ya génocoste ouais bilili ezalaki ndenge nalobaki na ebandeli ya bato koyoka mitema pasi bilili ya bato bazali kolela banaliste politique mosusu balobi ezali kolela ya hypocrisie bato baza sincère te pamba te na kati na bango mosusu bayebi makambo donc kolela na bango ezali kolela ya kotiola nzoto ya bandeko bayebatika biso yolobi nini. Par contre ngai na lobi boye baoyo bazokokanisa ndenge wana bango nde baza la base ya souffrance ya bandeko na biso parce que ya solo ce kotali même attitude ya ministre ya justice Constant Mutamba wana penda po il faut qu'on fasse penda ba mbote belé on va que fasse mbote belé à l'accès penda ya solo que asa congolais de père et de mère a kangisi penda passe ya bande ko na biso ya ba mama lo lengi ni bazali ko violer bango du jour au jour bana mike yango makaniso wana de ko Jean-Pierre Bemba zana ngo donc biso nyonso na ba ministre toza elongo ya ko soutenir tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yango basalaki geste wana ya kolakisa ete mawa to pasi ya bandeko na biso ya est to ya Kisangani kuna ezali na mitema na biso bakongole parce que biso moko bakongole nde bazali koboma très bien ezalaki bitumba ya ba Rwanda na ba Uganda pendant 6 jours na ville ya Kisangani
la province Lelo ya Chopo. Il sera qui 6 jours. Ndeko Alain Toumba. Pour que Mikolo Zali Koya, to vivre les sources ba scénario ya bongote, que deux armées étrangères ba yoko bunda na sol congolais et ba victime et ça ba congolais et singeri penza na biso ba congolais ko sarani. Pour te éviter ma kambouana à l'avenir. Merci beaucoup Ndeko Flori. Na banzi tout congolais ndenge na lobaka. Ma nyo songa tumba na lobaka ezaka na preve nango. Biso nyo so ba congolais. Tomona kilere mokonzi na biso Jean-Pierre Bemba Zalaki ministre ya défense. Musala nini na salaki. Et puis na départ na ye makambo nini ye atiki. Na lingina loba nini na place wana. Esengeli na biso ba congolais toza la bomoko. Et sengele na biso ba congolais toza la na bolingo parce que natina to na zela ya bolingo na kolinga teke basala ndeko nanga mabe babo mandeko nanga et singa na komona mabe na ko denoncer ngo yango peuple congolais il faut to la muka to tele mela banguna parce que ba profiter na biso tamulai lelo ezali lisusu tant ya munguna te po asepela kana ba richesse na biso toza la kasima ya bakonzi te pesa bango maboko yango mwana mboka Jean-Pierre Bemba azali ko bunda tongo midi po kwa pourvu que peuple congolais azala l'aise mais ye moko akokoka te yango abengi asengi na ndenge tozali ko lobela tous les peuples congolais toza la bomoko toza na makanisi moko tolongo la bobande toza la na courage ya ko dénoncer banguna bisika nyoso bazali. Tous en a courage. Ouais. Tous en a courage. Attends, mon gouna. Aïe n'a pas paquet. Aïe n'a pas enveloppe. Aïe copé, ça y est, on a courage. Il y a qu'on dénoncer que Oyo aza mon gouna. Bon, lingo ya République démocratique du Congo. Et c'est un gré que les cas ma cambognonso. N'arrête pas bandeli, tu bêtis ma solo à Genocost. Tu bêtis ma solo à Fédération à Kassai Central. Toke kasi nangambo ya sena. Mokolo ya samedi, so kinzamba komisi biso. Mapona neko sale ma, pona koluka muta kokamba bureau definitif ya sena na ekip na ye mobimba. Bana mboka ya kopesa ba kandidature, basili kopesa kati na bango, tomoni Jean Bamanisa Saidi, moko na kati ya mouvement de libération du Congo MLC, azali kandidat, pona kowe le bonga ya rapporteur na bureau ya sena. Chance nini Alain Toumba osele kopesa na honorable Jean Bamanisa Saidi. Ndeko Flori na bayimboka topesi merci na moko kate na biso camarade Jean Bamanisa Saidi parce que yende azui confiance ya parti politique ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo pour vu que a representaka parti na biso. Yango yambo toko tana mozindo ya ko pesa merci to confiance et pas ndeko oyo aponami to telemeli banguna na sans nini mwana mboka ndeko Flori oyebi maye euti koleka na assemblée nationale biso bana MLC tozali ko bundisama mingi pona nini parce que bazali ko mona ete étoile to elembo ya pouvoir ezali kati na biso ya solo biso to yeko bundisa te me to yeko bongisa wuta président de la république démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Chilombo aloba na ye naza na posa ya ba leader politique nyonso baya ba pesanga maboko c'est-à-dire formation ya union sacrée mwana mboka Jean-Pierre Mbeba a hésité kite akendaki na lombango nyonso ya kopesa ndeko na ye maboko me munguna azali kosepela te ndeko Flori azali kosepela soko mukete ya koloba ete pona nini Bemba yango tolobi biso tobundaka te biso tolingaka bitumba te toye po topesa tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Chilombo maboko po atambisa ndenge sengeli na oyo elobami na ye
mais banguna bazali kotele melabiso pona nini Jean-Pierre Bembate na lingena lo balade sur quelque chose soko tali bien avant élection il y a bureau définitif kuna ensemble topona ki moko kati na biso madame Caroline Bemba que je salue na moyo ya lelo pourvu que alaksa ya solo makanisi na ye intelligence compétence pour apesa tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo maboko mais banguna ba mobiliser ba oyo ba inaka MLC ba mobiliser ba tie bokabwani okanati bazalaki na tor oui bazalaki na tor oui bona bazalaki na tor parce que injustice bango bakanisa ki lokola madame Caroline Bemba azali ko encadrer to ko incarner vision ya président national Jean-Pierre Bemba Gombo oyo alingaka corruption te alingaka mafia te alingaka makambo ya potopoto te akotia bango mal à l'aise na gestion na bango yango nde baboyaki mais bali baboyaki po azali lek propre ya Jean-Pierre Bemba non ko zala lek ça veut dire quoi azali lek te mais azali nde militante comme tout autre militante ya MLC militante ba yebi ka sa militante ya première heure azali élu député banda kala mais lek propre ya Jean-Pierre Bemba non ya kimaya makasi penza oyo buka kiye yango nde arme oyo munguna zali ko utiliser de tout le temps pour vu que alongo reza ya solo tende ko floritika na lobana yo nazo yebse yo madame Caroline azaki désigné par rapport à compétence na ye non parce que azali ki nde ko ya président national siko ko le kambe ko ja ba ministre Saidi oyo azali candidat na ebonga ya rapporteur bo kilo ya Jean-Pierre Bemba et ko bende le sous mindondo tende ko Ndeko Alain Tumba atakutu nano jusque là tu yeki murmure te mais bokiro le susu le kuna za kileki ale komi bokiro Ndeko Florito bendi peuple congolais matoi ayoka ayoka nini ya koloba ya solo to boite na esika nini komami ke soki parti politique eza dirigé par tel ou tel bande konaye bakoki kozala te par contre ce que tu as dit, c'est que tu as parti politique qui a été fait pour le MLC. Il est le membre de la famille qui a été fait pour le MLC. Je suis honorable Jean Bamanisa, Azabo Kilo et Jean-Pierre Bemba, et à Libaya comme président, comme sénateur, comme rapporteur. Non! Wana ezali munduki oyo munguna ya MLC azali ko utiliser to ko mobiliser pour vu que a divisé ndenga salaki na élection ya bureau définitif ya ya sénat ya assemblée nationale biso to lobi boye ndeko jamba manisa non seulement azali bokilo ya président national mais azali moko kati ya baoyo bazana sagesse pe compétence ya ko aider tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuna na sénat et azali pe mutu oyo azana mayel ya ngweme le CPC confiance ce qui va lobi o meka ko yebisa na ba congolais ata ko mapona miango ba congolais te mutu ba kopona kasi ba représentant ba congolais ba kopona balobi o yebisa na bana kisasa o yebisa na ba congolais Jean Bamanisa Saidi azali penza nani okokoloba nini ya solo ndeko na beleli pe na sengi na ba oyo baza na pouvoir c'est-à-dire ba représentant du peuple kuna na ensemble to na sénat haute chambre du parlement ba pesa ndeko Jean Bamanisa confiance parce que azali ndenge na uti koloba moko parmi ba sage to bato ya mitema malamu oyo bakoki kopesa tata mokonzi Yamboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo maboko po akokisa vision na ye ya kopesa peuple congolais bwanya pe esengo ya kovivre na mboka na ye. Très bien. Wana makanisi ya mwana mboka Alain Tumba oto yambi mokolo ya lelo azali président fédéral ya MLC na Kasai Central azali mobianga na bisho ya lelo makanisi azali kopesa ezali pona mwana mboka Jean Bamanisa Saidi
oyo azalaka gouverneur ya etuka ya oriental azalaki gouverneur na etuka ya Ituri azalaki député national azalaki moto oyo penza asalaki pe asali mingi pona république démocratique du Congo mboka na biso samedi yekozala penza wafwa Washala, l'obandenge balobaka, wafwa, washala. Merci beaucoup pour la correction, parce que yaki menaïdi penda suite malamu mingite. Merci. Bolimbi se mouki. Ah, alors donc, tozo kende malé, pato koumana souka, pour avoir, izakali kambo ya botos ya yangonga. Est-ce que, bozo kaba difficulté nini, bino bay MLC, ba bozo ame mingi, na intérieur, net na kasa esa, centrale ni kakatano nini bine beaucoup na kana yango pona fonctionnement malamu ya parti na bino MLC ndeko merci beaucoup pona mutuna ya solo ba difficulté za ebele difficulté za mingi ndenge na uchiko loba pona fonctionnement ya parti ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo etambolaka bien e bandi na bitumba oyo babundisaka biso pour vu que toza la ka représenté na ba institution publique to de l'état ndaki sandenge uti koloba to kenda ke election mokonzi na biso a mi pesa ki mingi pour vu que mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azala élu à 98% ce qui na bosana te kuna na Kasai centrale ezalaki nde instruction donnée par le président national Jean-Pierre Bemba. Mais ce côté là, na oignon c'est le cas qui MLC zaleko eza représenté. Alors, et ça la bino pas si? Et ça la kabiso pas si makasi. Ndeko ça la kabiso pas si makasi parce que toto ça qui oyo tata na biso Jean-Pierre Bemba Gomba lobaki toke ende toye bisa mabota na biso, toye bisa base na biso, toloba na ba fourminyo so base à la sima ya candidature, mais à la fin ata député mokote abimaki na liste ya MLC. Alors le lieu est commis poto koma bakonzi poto sala il faut tozala na ba représentant tozala na ba député po ba pesa biso par exemple poste na gouvernement provincial to batia biso na poste ya kimandataire ainsi de suite mais tozala na bangote difficulté ya liboso ya ngwana. Alors ya mibale kozanga bato na bisika wana toza bloqué. Toza bloqué, c'est-à-dire fonctionnement ya parti eza pena malamote. Bato bazali pe population eza na volonté ya ko soutenir mais limité parce que ba moyens eza te difficulté ya mibale ya ngwana. Ya misato kaka ndenge oyebi parce que oza mwana ndako. Oyebi lo lenge nini totambolaka. Yango toye kosenga na mokonzi ameka kotala lisu na ye kuna na ngambo ya Kasai central. Apesa ba fourmi ya Kasai central misala parce que lobi ezali kozela biso pourvu que to pesa ye sonite ayoka lisusu sonite na mai oyo ezali kozela biso apesa bana Kasai central misala babongisa oya ye parti politique MLC. Merci, merci beaucoup ndeko Alain Tumba ngonga na biso. Et comme bongo na souka pona mokolo ya lelo caméra na biso eza juste le bosso na yo bana kisasa bana Congo démocratique bazela ko na biso na yo ya mbototo ka bona penza oyebisi bango nini. Merci beaucoup ndeko Flori na mukuse na pesi bana mboka onyo so bazali ko landa biso mokolo mwa lelo. Merci mingi pe nasengi na bango bapesa bakonzi na biso confiance na mayetali oye lekaki kuna le 2 août toza la sima ya bakonzi ndenge tata ministre ya justice azwaki decision tosengi na ye asalela yango pe atelemela yango tosengi na ba ponami na biso c'est-à-dire ba sénateur oyo bakozala na milulu ya election ya bureau définitif na mukolo ya poso o ezali koya bapesa mwana mboka jamba manisa confiance pour vu que atalisa makanisi na ye atalisa competence na ye o ya salaki pendant azalaki gouverneur kuna
na est na biso alaksa yango sikoyo na a, na sena po tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asepela yango na sengi na bakinwa nyonso ba pesa mwana mboka confiance batale la ye ba pesa ye confiance na manda oyo esengeli to pesa ye to kozala de suite. Et puis na sengi na bandeko na ngai ya Kasai Central totalement topé ça toujours Jean-Pierre Bemba Gombo confiance parce que tondimaki tozala simanaye po abik sabiso po asopeli sabiso naye lelo ko pesa bino merci et puis ko tombola bino botonde mingi ya koloba ete tole mbate tozala kaka sima ya mokonzi Jean-Pierre Bemba Gombo pour vu que asopeli sabiso ndenge abongesi libiso. Très bien, maloba ya Alain Toumba, président fédéral ya MLC na etuka ya Kasai Central a na République démocratique du Congo. Azraki mobianga na biso ya masolo ya mokona lelo boyoki maye alobi ezala pona makambetali fédération azale ko kamba ya Kasai Central makamba lobi pona mona mboka Jean Bamanisa Saidi azale candidat na Sénat pona ebonga ya rapporteur pe makamba lobi pona Gene Coste oyo tokundula kibiso banso le 2 août ma milimu ya bandeko na biso basi mibali ba mama bakolo ba yabatika kabiso na bitumba oyo ba Rwandais na ba Ugandais ba yaki kubunda na kati ya mboka na biso de kambonyose sala kanibande za kapena suka masolo ya lelo na mona mboka Alain Toumba esuki awa bongo ya mbopenda de toka bwana tozanga kate kopesa ya biso makanisi makanisi mabiso makotala mingi penza lolenge mboka ezali kokende kotala lelo lolenge kolo na biso ezali kotambola tolobina ndeko awa makambo masalemaki na Kisangani papa ya babale batiki mboka na bango baye kubunda na mboka na biso bandeko na biso bana na biso ba mama na biso bazwa makama ya kokufa bakufa libota moko ya bato mwambi 8 personnes bango baso bakufa mokolo moko na makambele kaka na Kisangani na guerre ya 6 jours ekosenga na biso bana mboka biso ba congolais na bisika biso tozali to telemangui kati na mboka to bongisa mampinga maikolo masolo nyonso to koki ko solola ezra ba Rwanda ezra ba Uganda ezra ba bangole za banani soki puissance de feu ya makasi kozala a l'interne te bakubanga biso te esenge na bango ba yeba ke République démocratique du Congo ezra kanabi bundeli ya solo puissance de feu donc soki ba fungoli moto ma seke zalite na boyende bakoyoka somo ya kosaka na biso po soki puissance de feu kozala te ngana bakatango nyoso zai kolanga langa yemba ntembo moko bokozala bongo pe bokotika la boyi tokobanda kaka kolela tokozelo komoko ya malonga te esengeli na katikati na biso ba soda na biso ya Congo démocratique to pesa bango pifo mokako swa bazwa yango bakende kobunda pona mboka na biso bango basila kondima te makila na bango matanga pona ekolo esengeli pe ekolo en retour etala situation na bango malamu bana ya basoda batanga malamu basi na bango babika malamu bafanda na bisika ya malamu pe pesa ba bakena bitumba mulende ya kobundela mboka puissance de feu solution kaka moko oye koki kozongisa makambo nyonso na mulongo oye koki kosala ke badongola miso wana basa kana lisusu na mboka na biso te mokolo ya poste na sena mapona meko salema ba senateur bazali wana na ba senatrice conscience na bino sala boye ba nani boko pona nani boko pesa mokumba ya kokamba sena ya mboka na biso pona kisasa Daniel Bumba edi yele molangi kisalo mebanda mosala esi ebandi bosala mosala
bo pesa ba kinoise na ba kinois et sengo ya ko vivre ya ko sepre ya ko bika na kata capitale la République démocratique du Congo. Ça ne va pas avant na matana plateau awa maman moka kuta na ngai bisanga de ko flori bolo ba makambo ya salité ki sa salité leki maman moko de passage total à makambo oyo ki sa c'est l'équipe bosoto s'il vous plaît. Qui ça ça est l'équipe Bosoto. Ça l'était l'équipe. Tout ça là quelque chose de ce qui t'a tolingi, to ko sera malamo pona mboka na biso, pe mboka ko kendeli boso. Ba angelo ba ko kitate. Ba santu ba ko yate, me kaka biso moko. Ce qui mituna biso esali, to lingi mboka to sali malamu, bitumbu ya malonge bandi ko pesama. Et là comme so pesanga mboka na biso bitumbu. Ce qui bitumbu ya malonge zalite bat barobanga te ba sanction penda fezala oya koi na mbeba zu penda tumbe bongi na ye ye kopesa bande ko musu simbi se ke no ngala sala te pona ko subir soro moninga auti gozwa matondo mingi bande ko to komina suka merci na bino ba sobo zakri ba ko ko na biso merci monsieur le président fédéral merci Alain Tumba na peso penda matondo mingi na kanesi porte na biso ezere tango nyosa ko funga masoki ko ya to kozanga ta ko yamba yo pona kozwa makanisi ya mokambi ya kase central na contre mouvement de libération du Congo Georges Libenge Babuli matondi na yo matondi pe na Aleka Bongomopu matondi na Bruno Nzinga matondi na Binobanso to suki de lo awa botikra madame to kuteni mbale asima allez bye bye merci.